Bonga tek tek teve Yasiba mutamba Bonga tek tek teve Yasiba mutamba Dila nyese Na Congo Tek tek mama Yasiba mutamba Mbote, ba landinyoso ya Congo Check Check TV ngai wabino Caroline Emer Mulamba naye lususu liboso na bino lelo pona ko présenter bino elugu ya mokola lelo boza la deja ya kusepela na boena kena na lombango ko pesa le sibo boss mutombo mbote papa bisika bifandi yo ya mbote ya Caroline de Monaco elugu na biso ya mokola lelo yango oyo Et nous voyons mokola lelo, nazosa et la bino, mikila ngombe fime. Mikila ngombe fime yangoyo. Mikila ngombe fime yangoyo. Nasi na tokisi yango. Malheureusement, mwaebo mona e zalakite, pona raison à temps. Mikila ngombe fime yangoyo. Bison se tuto ebi yango, ete kamara na Bruxelles. Na batoir mikila ngombe fime na kosala mikila ngombe fime na musaka na ngai ngai elugu na biso lelo toza na besoin ya musaka musaka ya ngoyo biso se tuto ebi musaka ya boîte naza na besoin ya ngai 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 ya ngoyo na sina bongisi yango Na tokisi yango yo Toza na besoin ya ndembi ciboulette Toza na besoin ya litungulu Toza na besoin ya tomate fruit na sina longole ba kusona kati kati yango na mo mixer mo muke Toza pe na besoin ya tomate pelé mo muke to mélanger Toza na besoin ya litungulu Toza na besoin ya mo ail râpé Mungwa, ezanga te zawana, to ana besoin ya muscat, to ana besoin ya kib, magie, na kib oyo knor, kib oyo ya ngombe, yango biso sutu to ebi yango na aldi, eza kib ya ngombe, tellement eza mikila ngombe, donc nazwaki oyo, et puis to ana besoin ya pilipili, bo limbisa nga bandeko na ngai, na bosani ko tia pilipili, Nous avons besoin de poser la main mon bouquet. Pour les visiter. Quand on est dans le bouquet, on va faire des nions surtout à Congo. Check, check. Donc, je vais vous faire un solo. Tu as besoin de pilipili. Pilipili est en haut. On a un sucre qui est congelé. Ndeka na hibisa rapino pilipili ya ngoyo. Tu wape na bezwa ya seleri. Seleri na biso ya ngoyo. Tu wape na bezwa ya mwandamu. Na boe, tokena na lombango na cha mai ya moto pona toba na elubu na biso. Na cha mai pona musaka. Na to cha mai pona musaka. Elubu ya lelo ya guwa. Kikila ngombe pime. Ha. Na ngai ngai. Na musaka. Donc, awa na che mai ya moto pona musaka. Na che mai ya moto pona musaka. Donc, bokomona tout à l'heure nde na musala. Parce que musaka, il faut mai ezwa d'abord moto. Après, na ucha musaka kuna. Okokino pe kosala, osali musaka, oche biloko sutumba. Mengai na prefera nangai. Na tche na nga mai na moto, mai ezwi moto, na tche musaka, etoki mwa mukeka apo ebimisa. Po musaka nde mwane za apena mwa, mwa arrière gu mwogo, po na nga. Wana selonga, eh? Na epite soki bandeko mususu gu basa ka onde enime, po na nga, po biso musaka, tolia musaka mingi. Donc, na sala nga onde mwana mai ezwa moto, apre na ko tche musaka na kati, na ko sala ba biloko onso bikela ke la bromo nango donc awa mikila ya ngombe esi etokaki toki mingi
la Xabino et Zala quitté. Dengue na zoto kisa paske bandeko boedi ke mikila ngombe yala makasi ya. Mikila ngombe zala makasi. Deja. So ki pe ba fime ango. Eko ma alisu makasi. Donc dengue zawana etoki penza mwa mingi na moto. Etoki mingi ka kwa ajoute mai kwa ajoute mai. Siko na moni e lembi. Yango siko to yinto banda ba procedir na biso. To koutani dan kelke minute. Bana ya Congo check check. Miss Glaish. Andeko mai na biso esili kozwa moto. Mai esili moto bandeko. Yango na kitisi sikoyo. Nazo tia musaka na mai ya moto. Musaka yango na fungoli. Musaka ya boite biso suto ebi. Yango nazo tia na mai ya moto. Nous sommes en train de mettre la boîte moko. Bandeko na tie musaka na mai ya moto ndenge bo mona siko na zo tia na zo zongisa yango na moto soki papa na biso akokozwa na kati ya nzungu oyo eza musaka na uti ko tia nde bo moni nde bo mona musaka mo mpe eza ya sika parce que eza vraiment na mafuta eza musaka moko ya sika eumeni na boite te donc tokotika yango etoka mwa moke etoka ta mwa ntuka ta mwa ba. Je ne sais pas, ta 5 minutes, car hein, pour solo, il y a un bille à mon besoin de bima. Comme ça, tu vois ça, la bloc est ticali. Boye, rien à nous pour la. Si quoi on va déco nazo mixer tomate moi mouké tomate fruit nazo ko mixer à moi mouké de bon mona tomate yango yo nazo mixer moi mouké tomate si na longola ki ba poso nde na epsa bonga na longola tomate ba poso. Donc, nous allons mixer au moins ok. Quand on a mixé les tomates au moins ok, bon, limite ça pour la voix à bruit. C'est bon. On a mixé tomate. Tomate la biso ya ngoyo. On a mixé yango. Na kozwa pe mwa ndambu muke awa nde na yesa yino. O tomate pelé. Mwa muke hein. Zwa mwa mouke, tomate pelé mwa mouke.
Ajouté à moi 3 roumains, tomates pelées, nous allons mixer un peu. Donc, si quoi, on a mixé tomate fruitée pour mon aki, on a mixé tomate pelée. Si quoi, on a mélangé en haut. On a mélangé en haut. On a mélangé aussi comme on a tomate fruit. Si quoi, on dose la maille et tomate comme ça. Tous les mains et toka, comme ça les restes de retard en ensemble. A tout à l'heure. Bandeko, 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 balandia, Congo, check, check TV, toko bakana, et nous on a vu ça. Moussaka et moana et zotoka. N'a été fait 5 minutes, mais là, la moto comme à 8 minutes. Donc ça encore 10 minutes, hein. Encore 2 minutes, tout le monde. Donc, na pesimbo te na maman tete, mobali ya papa alpha, bote na bino. Na pesimbo mbote na mobali na rana, bosa na kopesa mbote ne bandeli. Mobali na rana yulimu namba, bote siko zali. Bote na bana na rana yon sotu, mbote na ma petite sœur Lydie, et mère. Siko yo, toza mokoba, bo eskize nga mwa gorje, comme d'habitude. Mbote na mbote, ma bino mwa boye, biso to olamba. Moi, gorge, moi, vin. C'est quoi, yo? On s'en va à la biso. Et si il faut vivre solo, il y a une ville à la mauvaise. N'a pas eu jeune fille, surtout Bino Penza. Bino Bozalande, ma casse n'a pas maquillage, au talaka. On s'en va à la toki. Miki, la ngombe, yango yo. Je vais changer à mon zoom. Na boy, tozo zwa, moussaka na biso, tozo tia mon ami ki la ngombe fime. De bozo mona, balandia Congo check check TV, ba yon so balanda angai Caroline, Emer, Moulamba, na Congo check check TV, yel loubou yango. Na tie musaka na mikila ngombe fime ndebo omona sikoyo na zui tomate tomate pelé na tomate fruit nde na mixaki na mélanger yango na zui tomate na za kotia tomate. Na cheka lutu misatu ka parce que ngalinga bloro naturel bandeko. O eza matungulu na sina salaki matungulu ya ngoyo. Na che matungulu. Na che matungulu. Ezali ay rapé na rapaki mwa ndambo to tie na tie céleri kasi bozo mona na jeune fille ba yana ba leki to ye kola kaka nga pe na ye kola ki na zwi ndembi ciboulette yango na zo tia bozo mona nde na zo tia sikoyo. Nazo tia mwa muscat. Muscat nde bino mwa boyebi. Na tia mwa muscat. Nazo ingai ingai. Nga normalma na mixa ingai ingai. Makanisi bosibo mwona na emisyon nga msusu. Na mixa ingai ingai mwa mkeme. Oya lelo nazo mixete. Ezaka andenge za mibimba wana. Donc ingai ingai pe mingite. Na tie ngai ngai
nazwi pili pili moko na bwaki ay kib pardon kib magie yango na tie moko nazwi kib moko pe lisusu oyo ya noko na epsaki bino yango yo na tie sikoyo bozela nazo chape lisusu jimbo muke muke penza kamwa jimbo muke po ya mupepe sa mwa guta la botala ya mingi te muke na tie voilà et le bon abisso yango yo donc mikila ngombe fumé na musaka na ngai ngai na kanisi bomoni ba procédure nyoso tundenge leki siko tozo ke na kotanzu na biso na moto tokotika yango etoka tofungoli moto na biso malembe malembe moto makasi te toti kaya ngwe toka bilo na biso ya ngoyo papa na biso azwa donc mwanga inga eto bwaki wana na mikila ngombe fumé o bozo mona ana mafuta wana donc mafuta ya musaka voilà tozela nzungu na biso etoka bandeko balandi ya komote check tv na kobete ya bino mo lisolo mo muke mais mbalasima po ndeko moko asengi ngai abengi ngai abina sala elubu ya madeso apeme na mangombe na kosala yango comme ça eza mokono obetela bino lisolo wana topesa yango combien de minutes topesa yango ata 40 minutes hein? Il faut etoka tokomeka mungwa pe ensemble soki mungwa ekoki te tobakisa mungwa batiaka yango teke ekoka soko tie mungwa ekoka eyamabe ekoleka batiaka mungwa muke de façon ke soki ekoki te kobakisi donc tokutani dans 40 minutes check bandeko babolingo bandeko ya Congo check check tv ngai oyo nazongi mpona komeka mungwa tomeka mungwa elongo nde nayebisaki bino elongo na bino donc elubu na biso yango ezotoka nayebi te soki bomona elubu yango oyo eza kotoka sikoyo tomeka mungwa na bino ensemble bozela wana moke elubu na biso yango oyo eza kotoka elubu yango oyo eza kotoka sikoyo tomeka mungwa ozomona nde biloko na biso ekomi tukila ngombe fumé na musaka na ngai ngai tomeka mungwa elongo na bino ndeka nalobaka ndenge bamama balakisa biso mwasi so azomeka mungwa na munoko boye te o wana bamindele o biso toza bato mwindu donc mwasi amekaka mungwa toujours comme ça boye bandeko elubu moko gu mikila ngombe o mikila ngombe fumé so osali wa musaka na ngai ngai ezala lokola mwa nyama zamba moko boye bafumé yango sikoyo na ngai ngai na musaka ealaka bien vraiment mungwa ekoki ndeka nayebisaki bino mungwa batiaka yango teke ekoka soki ozolamba batiaka mungwa progressivement donc malembe malembe po soki ekoki te okoki kobakisa mais soki eleki moyen osala autrement eza te soki eleki ekomi ke
pour ajouter maïs dans le goût et le bébé. Voilà mon goût et cocaté au bâtisse. Donc, tous les encore quelques minutes. Et le goût n'a pas comme il a presque la souka. Donc, on dirait les aboués et belle n'a pas déjà. Tous les souka, moi, minute, mouké. Comme ça. Bandeko babolingo, bandeko balandia Congo, check check TV. Elubu na biso ya lelo ekomi na suka. Elubu esili kobela. Nzungu na biso esili kobela. Botala oka na kati nyesa. Elubu na biso esili kobela. Siko to komi na tango ya présentation. Au moins des moussakes sali. Siko to komi na tango ya présentation. Elubu na biso ya mikila ngombe na moussaka na ngai ngai. Yangoyo esili kobela. Okoki ko accompagner yango na bituma. Quand tu liaka, tu lobaka, tu as na lituma, tu as lia yango na kwanga, tu as lia yango na fufu, semoule, disons, tu as lia yango na ntuka, tu as lia na malemba, moussaka na malemba, ezala vraiment bien. Donc, tu as lia yango na babilo, tu as lia yango na manioc, makemba kotokisa. Donc, elubu na biso yangoyo, esili kobela. Elubu na biso ya mikila fime na Moussaka nanga inga esili kobela. Donc voilà, ndeka na lobaraso tie biloko na sani. Il faut ka boye po na ba soupe o e debotaka. Donc biloko na biso ya lelo yangoyo. Yangoyo esili kobela. Na pesi ba nyoso balandaka Congo check check TV mbote ngai wabino Caroline Emer Mulamba Caroline de Monaco na pesi mbote na libota na ngai mobimba libota ya mobali na ngai mbote na mama tete mwasi ya papa Alpha na sala ki erreur liboso lere na lobaki donc mama tete mbote zwa mbote uti epai ya Caroline de Monaco yona papa Alpha na bana Mbote na Fifi Mananga, Fifi ya Dushai, eh? Donc, tout ça va griffe na biso, hein? Caroline ya Willy, donc yo Fifi ya Dushai, zwa mbote wute pa ya, ndeko na yo, Caroline de Monaco, na pesi batu nyoso na ona tangi kombote ba nyes nanga, ba ya nanga, ba leki nanga, ba onke nanga, ba tante nanga, mbote mingi na lingi bino mingi, tokutani mbala sima. Bon appétit! Congo check check TV, merci ba mutombo. Congo check check TV, merci ba mutombo. Ina nyese na Congo check check mama, merci ba mutombo. Congo check check TV. Yassi ba mutombo Congo check check TV Yassi papa si ba mutombo Congo check check TV Yassi papa si ba mutombo hey, yeah.